Nga na tangi il faut na bala kaka ministre, mobali na nga il faut azala ayeba koloba français, mobali na nga il faut azala dejà na ba compte bancaire, mobali na nga il faut azala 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 azala. C'est clair, c'est clair. Nos ancêtres, nos grands-mères, babali na ba 12 ans, ba 13 ans, ba 14 ans. Olingi mobali po boyebana ba dejà ba nzoto, boyebana ba dejà ba nzoto. Mais c'est la faute aux hommes, aux hommes. Bato ata bato babalana baa bandako moko balingana na bango te. Mwa moto afandi na moto balingaki te. Naye navandi kaka. Soki vraiment toko kende na sens vrai bible eza clair linga moninga ndenge yo moko omilingi. Le mariage c'est rien c'est rien. Je ne peux pas me contenter ya kobala mwasi lelo kopesa tout ce que je peux donner après naya ko souffrir sima non. Aujourd'hui si tu n'as pas l'argent comment okebala? Si tu n'as pas de possibilite obalela ndenge. Ya koloba ke no yo parent okende koponela nani koponela mwana no mwasi to oponela mwana no parent akoki jamais kosalela mwana ne choix parent akoki jamais kosalela mwana ne choix. Nga na moni na nga mabe te to pe na moni na nga malamu te soki parent aponeli mwasi na ye mwana ne mwasi soki parent aponeli mwasi na ye mwana ne mwasi. Eza d'abord immaturite. Monde oyo ezo tambola na modernisation. Fleur tolingaka mwa eh, mwa saveur wana mwa solo wana ebima soki ezo senga mokolo wana opompe nga parfait ya ya 5000 fele soki ezo senga mokolo wana opompe nga parfait ya ya 5000 fele fele. Au travail on me paye 300 dollars par exemple je ne peux pas accepter que mwasi na nga akende kokota na, na basala ya manucure wana mpona kofuta 500 dollars eza donc au delà même de mon salaire eza donc au delà même de mon salaire. Monde oyo ezo tambola na modernisation monde oyo ezo tambola na modernisation. Ngai abongwani pe te po awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. David Nazamba ayebanaki te kokoma mokonzi atako bapakolaki ye mafuta na mosakoli lelo ya yo bolingo ebateli le Nazarien lipamboli oyo emonanaka te mpe limamaka nte lobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisi ena elongo na nzambe oyo babenga na makomi jesus. Bandeko na ngai ya sika yango oyo, lisolo ya solo ya malamu eyeli bino. Casa Penuel esalami mpo na bino bandeko bokutami awa na Europa na, na mboka mondele. Yo ozali na France, yo ozali na Allemagne, olingi osunga ndeko no na Angola, kobosana te adresse ya sika yango Casa Penuel. Tindela ye mosolo, carton epesameli bino. Biloko ebele na talo ya moke, tobandi na 100 euro ti na 450. Adresse na biso ezali na Bairro Palanca, Casa numero 119. Ya bino yango oyo, agence ya sur kitoko kitoko. Ngai abongwani pe te po awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. David Nazamba ayebanaki te kokoma mokonzi atako bapakolaki ye mafuta na mosakoli lelo ya yo bolingo ebateli le Nazarien lipamboli oyo emonanaka te mpe limamaka nte lobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisi ena elongo na nzambe oyo babenga na makomi jesus. Bandeko na ngai ya sika yango oyo, lisolo ya solo ya malamu eyeli bino. Casa Penuel esalami mpo na bino bandeko bokutami awa na Europa na, na mboka mondele. Yo ozali na France, yo ozali na Allemagne, olingi osunga ndeko no na Angola, kobosana te adresse ya sika yango Casa Penuel. Tindela ye mosolo, carton epesameli bino. Biloko ebele na talo ya moke, tobandi na 100 euro ti na 450. Adresse na biso ezali na Bairro Palanca, casa numero 119. Ya bino yango oyo, agence ya sur. Kitoko, kitoko, kitoko. Ennemi des gens de bien, traître, emporté, enflé d'orgueil, aimant le plaisir plus que Dieu, ayant l'apparence de la piété, mais reniant ce qui en fait la force. Éloigne-toi de ces hommes-là. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Babone nyonso ya les Nazaréens, bisika bozwami de partout dans le monde entier. Napesi bino mbote, mbote, mbote. Tika ete kimia na Nkolo Yesu Masiya ewumela o mabota ma bino. Mbote na ngai ke bingi mingi na bandeko ya Congo Brazzaville. Oyo mikolo namoni bakomi ko reagir parce que bakomelaki biso pe mingi vraiment. Tika ete Nzambe apambola baoyo nyonso bazwaki la peine ya kokomela biso ces derniers temps. Toza na emission na bino bolingaka mingi, Mozindo ya motema, emission oyo toyambelaka bino babalani, ba fiance, bilenge. Ndenge bomoni mikolo elekaki, eza na ba serie emission tobandaki ensemble na ba confrères na ngai, c'est-à-dire concert na ngai moko na confrère na ngai, tozolola ba sujet oyo eza ko toucher mingi mingi actualité. Bongo tozokoba kaka na longueur d'onde wana ya emission Mozindo ya motema. Lelo bokoyeba tokolobela nini, mais yambo toyeba nini tokolobela pe bomona ba invité na ngai, nake nanu kosenga ndeko asimbi technique à la personne ya ndeko na biso Valentin Peli atiela biso loyembo. Ndenge tomoni mokolo ya lelo, bien aimé, eza na ba effort na biso te, eza te parce que toza ba santu to pe toza spécial, mais soki tomoni mokolo ya lelo, esengeli toloba na Nzambe matondi au travers loyembo oyo. Régie. Yesu apangusi mpinzoli na vi na ngai, mpe alongoli bapota na motema. Elongi ya mawa ebongwani na esengo, bato basutuki na ntina komi séduit mpo na Yesu e. Ah, ah, mpo na Yesu e. Salomon l'homme sage avait déclaré: ce qui est courbé ne peut se redresser. Tango Yesu aye mokolo na sabata, ye abongisi mokongo na ngai, bato basutuki, ngai nakomi guéri mpo na Yesu e, mpo na Yesu e, mpo na Yesu e. Ngai oyo nafandaki na Beteza ye, nazangaka moto abwakanga na mai, baoyo toya na bango babonga, bayaki nsima na nga, bazwa guérison. Ntango elomba belemi liboso na ngai, alobi: "Prends ton lit et marche." Nelamba na ye nasimbi, nazwi guérison. Yango naza koinformer yo. Ah, oyo babwakisama. Eh, bikomba mindemba na bondeli, boyoka nabetela bino lisolo. Merci. Nakoliki ete loyembo esepelisi balandi na biso nyonso, bapapa na biso nyonso, baabone na biso nyonso. Programme nyonso oyo elekanaka na site na bino bolingaka mingi, www nazaréen tv.com. Bongo Mozindo ya motema lelo, nayambeli bino lisusu bilenge mibale oyo bosi bozwi momeso na kolanda bango na émission Mozindo ya motema. La fois passée tolobelaki na thème oyo, système oyo elekanaka na paka juma. Tolobaki ndenge nini mwasi nde azalaka exposé, mwasi kaka nde batikaka nudité na ye polele, mwasi kaka nde batiaka ye mpo bino badanse obscène. Mais lelo tosi toclore sujet wana. Mais lelo toza kolobela na sujet oyo: pourquoi bana basi bakomi mingi mingi kotula? Pourquoi bana basi bazobala mpenza mingi te ndenge ezalaki na époque ya bakoko, bamama na biso? Bongo naza nga moko te mpo tolobela likambo oyo. Naza na bainvité na ngai oyo bomesende ya kolanda bango na Mozindo ya motema elongo na ngai. Naza na confrère na ngai Larsen Muloe, fils à papa, à qui j'ai dit bonjour. Bonjour maman Myriam. Comment ça va? Ça va bien, maman Myriam, par la grâce de Dieu. Esengo mpe etondi nga makasi ya liteya opesi biso na ntongo awa. Mbala moko nabandi koloba halleluya, mposa na saute na banda kobimisa, mais au moins naza na kimia. Et je salue tous les fidèles téléspectateurs ya Nazaréen partout dans le monde, et je vous salue aussi ma co-débattrice et vous, maman Myriam. Un mot pour tous ceux qui te suivent encore ce matin, qu'est-ce que tu leur dis? D'entrée de jeu, je m'en vais déjà dire un grand bonjour à toutes ces personnes qui nous suivent. C'est-à-dire, prenez ce qui est utile. Oyo eza ya motuya, pamba te, tolobaka kaka tozali basali. Ce que nous avons reçu de la part du Christ, ekozala penza malamu ya que vous maîtrisez, bosalela yango, et tout en nous faisant aussi des remarques au cas où to se dérouter moi moke, mais au moins on est là comme serviteur pour donner aussi ce que nous avons reçu de la part de Dieu. En tout cas, bazala béni. Merci. La poupée de l'Éternel, la présidente du Parlement céleste, la princesse de l'Éternel, Tiffany Moka. Ah, ebele boye. Jambo. Jambo sana. Habari yako? Bonjour, Mungu iko bien. Mungu iko bien. Santé iko bien? Bonjour. Sema kwa jambo kwa ndugu wote. Je salue tout le monde, je bénis tout le monde et je demande la bénédiction de l'Éternel soit sur nous, parce que tous avons besoin de la bénédiction de notre Père qui est dans les cieux. Et je pense que au cours de cette émission, nous serons richement bénis de la part du Seigneur. La princesse de l'Éternel, toujours à mon poste. Gloire et louange et Hosanna à l'agneau. Merci Hosanna à l'agneau. Thème na biso lelo na otaka kolobela bino kala mingi, tozolobela lelo phénomène, tozodéplorer yango vraiment. Et eza constat tosali biso lokola ba oyo bapalakanisaka sango, totalaka tala ba faits sociaux, tosali mwa conseil, tozomona bana basi mingi baza mpenza kobala te par rapport ya ba années écoulées, les années passées, à l'époque de nos mamans, de nos grands-mères. Toyebi te cause eza nini, banani baza na cause ya likambo oyo. Ndeko Larsen Mulowa, faute eza banani? Lelo tozomona bana basi to ya kotula to ya célibat eza élevé, c'est dû à quoi, Larsen Mulowa? En premier, na kosepela na partager likambo wana na deux volets, dont le premier eza d'abord basi bango moko, la femme elle-même. Problème eza d'abord epa na bango. Deuxième point eza famille, baparents baosonga biso te. Na premier volet ya koloba bana basi bango moko, aujourd'hui chaque femme a son éducation et sa manière de voir les choses. Mosusu akolobaki: ngai mpenza, ngai so ngai natangi, il faut nabala kaka ministre. Mobali na ngai, il faut azala ayeba koloba français. Mobali na ngai, il faut azala déjà na bacompte bancaire. Mobali na ngai, il faut azala, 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 azala. Déjà tu as mis des conditions pour avoir un homme. Mais Dieu, dans son plan, asi apréparaki déjà destinée na yo. Dieu déjà avait prévu que non, dans ta vie tu auras un tel mari. Quand tu auras ce mari là, ta valeur ajoutée à côté à mobali wana, c'est pour amener, épouser sa vision et amener, l'amener quelque part. Maintenant déjà, ceux qui pour le but que non, le mari qui va m'épouser, il faut azala boye, c'est déjà un blocage. Yango ozomona bana basi ebele, soki akobisi kaka 20 ans, 25 ans, elle attend seulement le docteur là. C'est pendant que ye abiangami te mpo abala docteur, abiangami mpo soki abali mobali, n'importe quel mobali, au moins qui promet l'avenir à travers ya vision na ye mpe mwasi ndenge abotamaki nango, grâce na ye ekoki kobooster aussi l'homme pour qu'ils avancent. Ce qui se pose vraiment problème d'abord, en premier lieu, yango wana, bana basi ebele et aussi ba éducation, ba mwana mwasi omoni arespecte mobali te, ba éducation ya mabe. Par exemple, olingi mobali, mposana ifo bolala, boyebana ba déjà banzoto, pamba te mobali apelaka te, nakoyeba ndenge nini akepelaka. Soki mobali ayaka vers yo te, ekomi baproblème ke non, ah, nga nalinga mibali aboye te, apelaka te, abotaka te, des choses comme ça. Ce sont des choses trop banales, on ne peut pas vraiment trop suivre, sauf que nous faisons conseil par rapport à makambo observé. Deuxième volet, c'est par rapport aux familles, les parents. Baparents mpe basungaka biso te. Même cas oyo biso tozwaka bajeune, bana basi bazwaka, eza mpe epa baparents. Vous trouverez une maman qui dit: ma fille ici, il faut abalaka mondele. Mais Dieu n'a pas dit ça. Dieu n'a pas dit que mwana mama Myriam akobala mondele. Bon, nalobi te ke mama Myriam azala bongo, bolimbisa. C'est-à-dire mwana ya mama Tiffany Mama Tifani alobi ke yanga mwana il faut abala kaka nani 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 mungusu moko boye, il faut abala kaka Larsen Muloa par exemple. Sikoyo Nzambe aponela aponela Larsen Muloa akoma bokilo ya mama Tifani te, mais mama Tifani s'impose. Maintenant quand l'enfant vient avec le mari pour présenter à la famille, ça cause un problème. Et maman va refuser, il va s'imposer. Ndenge babota mwana wana aloba soki nabota yo te kende libanda. L'enfant azobanga, c'est ce qui se pose aussi problème. Plus grave, ba dossier ya ba dot. Mwana bato akozala azwi ne mobali na ye bien, basali carrière na bango na kuku, ndenge topreparaka kaka male malembe, et après il faut sikoyo ebima na poasa na présenter mobali epa famille. Arrivé là-bas, bapesi kaka facture ya pamba, facture kaka facture mama. Je vous dis que olobaka mais 50 000 dollars bato basombaka bapango, bato basombaka yango bakoma otekela biso bana. Ce sont des Merci la sœur Loa epenge makambo biso tozongela yo lobi ya d'abord bana basi bango moko Bango moko d'abord. Baboti na Baboti. Exagération ya Exagération ya dot. Kokota na mozindo mama Tifani moko nazobaluka vers yo oza moko ya baoyo basi balongwe na camp wana parce que osi obali déjà, mais eloko nini osalaka balingano basi bilenge lokola yo bademeurer toujours bacélibataire? À qui incombe la faute? Merci Maman Mariam, eza faute ya motu te. Et je tiens tout d'abord à remercier mon confrère parce que l'autre fois j'étais en train de dire par rapport il y a traitement ya ba sujet, parce qu'il y a des gens qui nous suivent, baza ba basala Nzambe, tout ça, misusu baza ba païen mpe balandaka biso, misusu mpe baza ba chrétien, ba catégorie nyonso. Alors j'avais demandé l'autre fois à mon confrère d'épingler vraiment, d'aller dans la source pour faire sortir les choses. Et aujourd'hui, en tout cas, félicitations, mon confrère. Vous avez fait vraiment, vraiment une effort. Donc nazwi cours. Non, c'est pas un cours, mais c'est par l'abondance du Du cœur que cœur. La bouche parle. C'est Donc tout. tu as compris. Maman Mariam, il faut ajouter seulement, parce que mon loi a presque beaucoup dit. Hein? D'abord, je dirais clairement que génération oyo bato balingi na bango kozala na bandako ya mabala te, c'est clair. Parce que nos ancêtres, nos grands-mères, babali na ba 12 ans, ba 13 ans, ba 14 ans, ba 15 ans. Parce que là, ok, les parents ont déjà que moi, là, ça ndako ya libala. Mais dans notre génération, tu vois, une jeune fille azoviser nanu ye moko azala na mbongo ebele. Moi, je vis. Oh. Ouais. Avant bala. Avant bala nga eh, avant na bala eh, nazala na mbongo ebele, fo na nga mona mobali akutela nga déjà. Or la Bible nous dit que babesoin ya mwasi ekose reposer epai ya mobali na ye. Regarde un peu comment le diable a tourné les choses, tu vois. Eza génération bato balingi ndako ya mabala te. Dis-toi un peu, na génération bato bazosala mabala ya contrat, tobalani na biso mpo na 2 ans tokabwana. Je dirais que la faute, ce n'est pas aux hommes, mais c'est la faute, moi je ne dirais pas seulement la faute, parce que ce sont des choses que la Bible, elle nous a déjà tout écrit à prédire en haut déjà. Comme j'ai au début de, De de mon l'introduction. annonce, oui, Oui. de Timothée 3. Donc ce sont des choses oyo ezokokisama. Donc faute eza ya monguna mpo azosala mosala na ye. Aussi, je parlerai aussi na société. Lokola diable abundisaka libala kobanda na jardin d'Eden, il a créé bamanœuvre neti mon confrère vient de le dire. Ce sont des choses préliminaires, mais bachose oyo ezali de base ezali, c'est d'abord la spiritualité. Deuxièmement, c'est la société. Qu'est-ce que le diable va faire? Il va bloquer les choses, bamisala ezala te. Aujourd'hui, si tu n'as pas l'argent, comment okobala? Si tu n'as pas de possibilité, obalela ndenge? Akangi basociété ezala te, tout ça, bato bazala te, afocaliser baidée ya bajeune na nini, na babar. Kozwi no mwasi, mwasi yango ozopesa valeur, okozwa ye kabuka lelo, lamba lelo, c'est tout. Nini ya spécial aza na? Tu vois un peu, moto aza kose retrouver akomi na ba 40 ans, 50 ans, abali te, aretrouve na yango normal. 50 ans, moto ani na mwasi te na ndako, il trouve ça normal, parce que mundele, diable plutôt, a réduire taux ya libala, akomisi yango facile, asaleli bato mwana popi, basexe ya prise oyo batiaka na prise, soki prise électrique. Le diable a chosifié le mariage. Akomisi yango eloko moko pamba, okoki kozala na yango te mpo okoki kozala na yango te, c'est rien. Partant aussi dans nos églises, faut traiter les choses na ba nde nalobelaka mon confrère na ba point nyonso tout. Tu vas voir dans des églises, frère aza na posa bala sœur, tala yango na ba plupart ya ba église, ba bien aimé baolanda ngai, ba frère bakenda ko épuiser kaka libanda et après ça épuiser na kati ya église. Une bonne évangélisation komema libanda. Oui, une bonne évangélisation, c'est bien bon, mais on ne sait pas dans ce cadre d'évangélisation, mais comme il y a cadre bana bakomo banga po dadi aza wana. Te, po dadi aza te. Mon frère, pardon, nakosisa maloba na ngai. Bazobanga nini? Ke papa déjà touchaki wana, okotala ke dada touché, dada touché, dadi a touché, dada a touché, dada a touché. Maintenant, le fils de la maison connaissant cela, ils ont peur: soki nabali awa, nakotouche. Maintenant, soki mpe nazwi ya libanda, nazobanga. Tu vois un peu la chose wana ezobangisa na kati ya l'église. Omona pasteur déjà akangi 10 femmes, 5 femmes ya ye, azofaire alekisela bango batemps, batemps ezoleka, ye azolikia kaka ke bakobala nga après 40 ans. Nde ser bakeyebise ke ya pas moyen babala ye. Tozonga na bafamille na biso, ndenge mon confrère a dit, badot. Badot, ozomona dot 2000 $, 3000 $, 4000 $, mosusu balobi 15 000 $. Wana ya espèce nanu, sans baliste ya biloko. Sans liste. Ekoma kutu liste divisé par deux: liste ya batata, liste ya bamama. Nayebi te so ebotami na nini. Pour ton information, dot mpe ekomi ya papa na ya mama. Nga namonaki de ces derniers. Kasi yango ti papa asali liste na ye, mama asali liste na ye, sans compter mbongo papa mpe asengi ya espèce, mama mpe asengi ya espèce. Ce sont le manœuvre de l'ennemi oyo faut totelemela, tosambelela. Oyo azotelemela kaka mabala, basi baandi so na makanisi ya libala te. Allez voir ailleurs, tu verras des divorces beaucoup, parce que moto amona nazala nango, nazala nango te, c'est normal. Or Nzambe avalorize bolingo mpe libala, mpe bolingo esika na mitema bato. Mama, bato, ata bato babalana, baya bandako moko, balingana na bango te. Mwa moto avandi, balingaki te, naye navandi kaka. Merci, mama Tiffany. Moko ndeko Larsen otaki koévoquer point moko awa concernant la dot. Si tu peux ajouter quelque chose par rapport à ce que maman Tiffany vient de dire. Bon, par rapport à ce que maman Tiffany a dit, bon, soki vraiment tokokende na sens vrai, Bible eza claire: linga moninga ndenge yo moko omilingi. Moi, je suis en train de poser la question à cette maman là, à ce papa là qui lelo azotelema mpo na dot, kaka mpo na dot, mpo baye kohonorer mwana na yo. D'abord mwana na yo, ye moko as'honorer, ahonorer yo parent na ye. Oyo sikoyo kocompliquer, donc intercaler la vision de l'enfant ou ses envies ou son vouloir faire ya kolobaki mwana aye na mobali, amemeli yo d'abord zemi te, aye na mobali, akotisi ye na kati ya lopango, tokomi heure ya dot, parce que yo olingaki ke no bamona yo, batala yo, bamona, baloba ce que tu es, bandima ke no abalisa mwana na autant. Obandi déjà kosala compte mbongo ya munduki, à part babiloko, puisque il y a des besoins essentiels na libala, biloko baclé. Il y a des choses aussi oyo epesamaka petit à petit, comme chez les Baluba on dit. Bon, en fait, on ne fait pas la promotion des tribus. C'est-à-dire, moi, c'est que pas mobile, c'est ma Pas nécessairement, ce n'est pas ça ce que je suis en train de dire, maman. C'est-à-dire, il y a des choses où ils ont des éléments de base, il y a d'autres. Oyo penza moto akopesa neti nani, liputa mama, neti banzungu ya ma famille. Ce sont des choses vraiment où il faut opesa. Baloba tolobaka, eh, balobaka kubuku nkudiala. Voyez, na belle famille, eza lokola na fulu. On ne peut pas tout terminer. Ouais. On ne peut pas tout terminer, c'est impossible que oyo na oyo na bala mwana tel, na bala mwana bato, mbala moko na nasilisi nyonso, tout ce qu'on a demandé. Non, je donnerai une partie, place onga na komonela. La suite, je vais donner petit à petit, puisque on forme déjà une famille, to nouer déjà ma bonne relation. Maintenant, ma question, c'est de savoir, papa oyo mwana apesi ye valeur, ahonoré ye, amemeli ye mwasi na, amemeli ye mobali. Toi, tu commences déjà à exagérer les taux ya biloko ya kosenga na belle famille, kosenga mobali wana. C'est pendant que l'homme est incapable. C'est ce qui fait, c'est ça la cause d'après moi qui fait que non, chez les Baluba, bah, comment on doit justifier basi? Puisqu'il sait que cette femme, moi, na tokeli moi oyo, na futa ba macheti, na somba ba banani ba moto, na somba na futa na somba munduki, na sala boye, na sala boye. Voilà pourquoi l'homme maintenant commence à se vanter. Non, oh, belle famille aloba boye. Voilà pourquoi toi tu dois te soumettre à ce que moi je dis. Mais moi je pose la question à ce papa-là. Quand lui était allé pour épouser notre chère maman, est-ce qu'il va traiter comme ça? Quand la maman là était venue, tant papa bakendaki na belle famille, alaki na famille na bino pour t'épouser, est-ce que batraita ye bongo? Donc nous devons vraiment voir les choses d'une autre manière. Moi je me dis, de ce point-là, nous devons vraiment y réfléchir encore. On n'est pas plaintif. Neti ngai, je ne suis pas plaintif ya koloba que non, je me plains parce que je ne suis pas encore marié. Non. Ce qui m'a commis que non, nabala et qu'on me demande, je vais mesurer. Mais si je trouve que non, cette femme, je l'aime. Mais eloko ezobloquer biso eza dot, bazosenga ebele. Je ne peux pas me contenter ya kobala mwasi lelo, kopesa tout ce que je peux donner, après naya kosouffrir nsima. Non, nakosepela natika ye ntango nakozwa mbongo, naya kobala ye. C'est ce qui fait maintenant problème grave ya kotala bana basi ebele baobala te. Biso bana mibale, nakomosala déjà calcul que non, veste ya papa, papa d'abord aza exigeant, puisqu'il y a des papas comme ça, très exigeant. Soki ayebi soki ozala pene ya Italie wana. Mama alobi ke ngai nalataka veste ya 150 $ te, ngai nalataka veste, ngai ndenge bozali komona ngai boye. Bon, je pense que vous comprenez déjà. Ngai veste kaka ya 600, sapatu ngai 1200. Bon, faites déjà le calcul seulement pour papa, tu au-delà de 1500 $. La maman, quand elle vient, elle te dit que ngai kaka hollandais, hollandais wana. Super wax. Mama Disco. Akomi kopesa oyo babiloko ebele ebele, batante mpe kotoka tele. Même les jours du mariage coutumier, oyo babengaka mariage coutumier, bon, ngai na kokota kuna te na débat wana. Mariage coutumier là, vous verrez batantine, bapetite sœur batoni na porte wana, batandelaka maputa, bakaka bambongo. C'est non-sens. Si on aime, on ne peut pas faire de telles choses, on ne peut pas faire de telles choses. Mais on reconnaît aussi baqualité ya baparents. Pour les parents oyo bazosunga bana, je peux kosilisa nani na nga na lisese moko oyo on dit, balobaka, il y a un homme qui a dit: la terre eza na forme mpenza, eza na beauté te. Na kotala terre, mpo na biso bato tokenda na tosala art, tosala beaux-arts, bayebisa biso la terre a la couleur d'ombre. Couleur de l'ombre ezalaka mpenza malamu te, mais soki otali mabele, bafruit ebimisaka. Mama, osi olia manga mpenza ya kotela, manga bien, voyez comment c'est beau, voyez. Donc on ne peut pas toujours traiter les parents na basens nyonso ya mabe. Il y a aussi de bons parents qui jusque là bayebaka komesurer. Atali mobali, alobi: cet homme promet de l'avenir, nakoki vraiment kopesa chance. Papa, viens na oyo moke oza nango. Mon père à moi, que je salue en passant, a demandé à mon beau-frère, ayebisi: papa, omoni mwasi na yo, oyebi ye, tu connais baqualité mwasi oyo aza nango. Ok, je ne saurais vraiment t'écrire, te demander des choses. Yo tala kaka ce que tu peux donner pour valoriser la femme que tu m'as amenée. Et je ne t'oblige pas beaucoup de choses. Le frère s'est battu, abeti beti mutu na ye de part et d'autre. Aye na moke azalaki nango, bayambi ye. Aujourd'hui, baza plus haut que bisika tozwaki bango. Tosunga bana basi bazalaka bavaleur ajoutée na mibali na bango. Ntango yo ozosenga biloko ebele pour ta fille, ozochristifier mwana na yo, puisque na libala akosouffrir, mpo bango banda koloba. Ata soki mobali akoloba te, belle famille, babelle sœur bakoloba, batantine bakoloba: eh, topesa biloko ebele, 4000, topesa boye, topesa Merci boye. Larsen Mulowal. Mama Tiffany moko, kolanda confrère na biso Larsen Mulowal, alobi ete ya de ces parents là oyo baza na mwa modéré, oyo baza na koexagérer te. Mais mama Tiffany moko, pour les parents là qui exagèrent, nayebi te, d'après ndeko na nga alobi bongo, mais nayebi te avis na yo eza ndenge nini. Mais c'est leur droit, parce que soki tozoki na makomi na Bibilia, tomonaki mpe Eliezer, ntango akendaki kolukela Isaac mwasi, Abraham apesaki baprésent oyo esengeli akende kopesa na belle famille. Mama Tifani moko, réaction na yo na point? Non, même il y a adage moko eloba: tout excès nuit. Hein. En voulant, tu risques de tout perdre. Tout excès nuit. Comment yo moko olingi ozwa veste ya 1500, 1500 ekotika na nzoto na moko, olingi kaka yo moko kaka ozwa, donc bapesa yo. On dit pas que donner les enfants bakende enfermer gratuitement, mais donner la facture modérée pour que boalléger mpe batâche na bafamille. Plaisir nini oyo ezala na yo ke ya des familles? Mama Mariam, kende omona yaya botana, yaya na boti wana, boti baboteleka. Donc le c'est la sorcellerie, moi je dis. Donc il y a des familles où les parents, excusez-moi, sont des sorciers. Il prend plaisir de voir tous ses enfants, toutes ses filles rester là dans sa maison, faire des enfants dans sa maison, au lieu de donner la facture qui est un peu simple, modérée, mwana kini. Donc nandimi eloko na ngai etula nde bamama mbisi baba mama tikelanga mbisi na ngai, nandimi namonaka yango ke opesanga mbongo wana. C'est la sorcellerie, parce que si quelqu'un aza na motema mabe ya kokanga motema ntina na niveau wana, non. En tout cas, baparent wana basunga, basunga société, basunga bato, basunga mpe église, mpo église mpe ezalaka likambo ya esengo. Soki sœur abali, omona non, tobalisaka, basunga biso, basunga bandeko babalabala, facture ezala modéré mpo esunga mpe bandeko na biso ya mibali bayakayaka. Yango ozomona bato basali badage koloba ke o mibali bakomi moke basi, c'est faux, parce que là c'est péché. Eza vrai te nde balobaka. Non, Tifana, amona Kinshasa oyo te ya mikolo namoni. Non, moi je dis c'est faux, c'est faux. Pourquoi? Si vous dites ça, c'est que nous condamnons, nous condamnons Dieu, parce que Dieu a fait l'homme, il a créé l'homme et il a créé la femme. On n'a jamais vu Dieu a créé deux hommes et une femme, non. Donc chaque homme a sa femme, chaque femme a son homme. Donc eza kokokana, eza omoni, si quelqu'un vit dans l'ombre, il va commencer à embellir cela. Donc alatisa yango, apesa yango chapeau, amaki yango. Si quelqu'un tombe dans le péché, il va commencer à chercher les versets bibliques mpona koappuyer nango pour que amaquiller yango. C'est la même chose comme bato baobala te, tout ça ekomi bamaquillage. Oh, mibali bakomi moke, basi bakomi ebele, mensonge. Eza nde badifficulté na baproblème, mama Mariam, si je Mama Tifani, mwa motuna mosu elingaka moto okoloba nini na phénomène bakomi kobenga lelo ya yaka tofanda? Eza kaka du exagération ya badot nde mibali bakomi koprofiter na bango nzela mokusi, atika mwana mwasi zemi, bake kotikela ye, bakotalaka makambo mosusu momo te. Ekomi nango phénomène moko malamu mpenza compte tenu ya baexagération ya dot ya baparent. Oui, maman Mariam, yaka kofanda, c'est aussi un problème que nous devons traiter même plus tard. Yaka kofanda, c'est dû pas seulement ya facture ya mariage, mais c'est aussi baexigence mosusu baparent bazala nango ya bekolo. Oyo biso na Baluba toyokanaka te, biso na Bangala toyokanaka te, biso na Baswahili tobalanaka te. Baexigence wana, mwasi alingi mobali na ye, motema etuti, ansani akei na ye. Ya des familles babungisa bana bango, bayebi même pas mwana ndenge mwasi place avanda. Mwana ndima nakanga nde mpo kaka wana famille akende place motema na ye ezali. Yaka tofanda, yaka tofanda aussi, c'est aussi moko ya baraison ya kozanga mbongo naa nango te. Je t'engrosse, je te donne la grossesse. Lorsque okomi na grossesse, baye otikela ngai yo yaka tofanda. Makambo ekatani yango wana. C'est pas bon, tosepela nango te, ma baparent basunga kaka, mama. Vraiment, baparent bafunga kaka. Fe même mosusu, ndeko Larsen Muloai, est ce que parent akoki kosalela mwana na ye choix ya kobala? C'est-à-dire parent asaleli mwana ya mobali choix, aponeli ye mwasi te, comme mpe parent ya mwasi akoponela mwana ya mwasi mobali, ça se fait? Impossible. Parent wana andoki. Oh. Ça vraiment, je dois être clair. Mais comment nga ndenge naza? Non, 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 ngai na kati oyo moke eza ndoki te, parce que Eliezer akendeki koponela Isaac mwasi. Mama, Eliezer akendaki Référence na biso eza Bible. Eliezer akendaki koponela Isaac mwasi, c'était ça, c'était la volonté de Dieu. C'était déjà vraiment très bien planifié que Eliezer akoponela Isaac mwasi. Mais on n'a pas dit que Eliezer, c'est Larsen. Non, Eliezer, ce ne veut pas dire Tiffany, Eliezer ne veut pas dire Myriam. Chacun aza na destinée na ye. Lelo na vie oyo toza nango, on ne peut pas comprendre na nouvelle, ata na nouvelle alliance oyo, prophète Placide akoki koyebisa biso vérité vraiment ndenge makambo, puisque ye mpenza makambo ya nouvelle alliance na ancienne alliance, en tout cas moto asimba na makambo yango ayebani. Mama, na période biso toza, okende koponela nga mwasi, la femme qui n'est pas vraiment, qui ne répond pas à mes critères. Korépondre na critère ya mobali, ce n'est pas les vues mais l'interne de la femme. Mais kala ezalaki bongo, bazokanga kutu boye, mwana kosi 5 ans, 6 ans, basi bakangi oyo akozalaka mwasi, oyebi. Maman Myriam. Surtout chez vous au Kassai. Olobi bien kala, olobi bien kala, mais sikoyo chez nous dans les Kassai, vous savez maintenant comment ba anti-valeur eza. Nous tous, nous payons ça, c'est que nos arrière-parents ont fait, nous payons ça. Nous payons ça. Moi, je dis à tous ces ancêtres qui ont fait ces histoires, Baza, Penza, Bandoki. Moi, je l'ai dit. Je n'ai pas peur de le dire. C'est non-sens. Ya koloba ke no yo parent okende koponela nani, koponela mwana no mwasi to oponela mwana no parent koki jamais kosalela mwana ne choix. Il faut prêcher à l'enfant, mais prenons pas la place de Dieu. C'est ça l'erreur. Même le pasteur basalaka mabe wana, Ne prenons pas la place de Dieu. Est-ce que eza na inconvénient soki par rapport Bainconvénient grave. Neti nini? Bainconvénient grave, badivorce eza ebomami na kati kuna, puisque soki parent aponeli nga mwasi, ngai naye kofanda na mwasi, mwasi wana vraiment azo répondre vraiment na vision na ngai te, aépouser vision na ngai te, ekoservir biso en quoi? Pendant que je dois moi-même être vraiment convaincu de la femme que donc motema na ngai moko ebeti pas. Soki nalobi teke na obala ndunda, je ne le dis pas. S'il arrive que lelo, non, si eza nazo marginaliser bango te, eza par rapport ya baréalité ya monde, hein, mama. Ekozala Nzambe aponelanga kendo na kobala ndundu moko boye pa na vie, ndundu wana akomemanga mosika. Bon, mama ayebisanga kendo yo kobala ndundu te, nga naponeli yo Ariette, pendant que soki Ariette wana akotaka naye na vision nanga, Nzambe aponelanga Ariette wana te, à quoi sert cette femme? Donc maman Myriam, j'étais en train de dire ceci: ne prenons pas la place de Dieu. Ça, c'est une façon de prendre la place de Dieu à la place, et donc prendre la place de Dieu à la place qu'il ne faut même pas. Nzambe oyo aponaki. Si un parent aime sa fille ou son fils, il doit demander à Dieu: Seigneur, regarde mon fils ici, tala ndenge mwana azokende. Nzambe, ngai nalingi mwana na ngai ase dérouter te mpo ezala soni na ngai to ezala soni na yo. Dieu est capable d'orienter à ton fils là, apesi ye nzela, aponi mwasi ya bien mpe mobali ya bien. Mpo baparent ebele, bana tokomaka sikoyo kozwa baparent babouc émissaire oyo mpo papa aponelaki nga mwasi oyo. Voilà ce qui m'arrive aujourd'hui. Ekabola mabota, ecréa bastress jusqu'à ce jour. Bato misusu baliaka te ensemble parce que parent asala choix. Si vous, ntango opesi kaka exemple epa na biso dans les Kasai, bango kutu vie na bango eza nini? Retour na baretombées eza mabe, mabe makasi. Ya komona tata na mwana bayokanaka te, tata alongola mwana bilamba. Tomona biloko wana trop. Moi, de mon jeune âge, j'ai vécu ça, j'ai vu ça. Pardon, je n'ai pas, j'ai vu des choses impossibles. Mpo mama aponela mwa, aponela mwana na ye mwasi, yango ekomi sikoyo baproblème. Mwasi wana ayokanaka na mobali te parce que mama, yo moto oponelanga mwasi oyo, tala mwasi aza ndumba. La femme a quitté physiquement, mais spirituellement a quitté te. Donc Merci mama Larsin Molowai. Mama Tifani Mokwa, est ce que parent, soki mwana na mobali azwi mwasi, ka nde ezalaka, ozwi fiancé, ye koprésente epa baboti na yo, parent akoki koboya upa mwasi wana? Mais mingimingi soki parent aboyi, est ce que ekozala na incompatibilité epai ya mwana? Neti ngai, mama de garçon boye, oyo oyebi bana nanga nyonso, soki ayeli nga fiancé, mama nazwi fiancé, soki naboyi mwana mwasi wana, est ce que eza mabe? Mama Tifani moko aloba. Boyaka mpe. Ah, c'est que mère déjà boyaka. Ah, mère abeta. Voilà. Donc c'est ça. Nangi nazonga na pa Molowai. Nous, nous sommes des chrétiens. Eloko ezala mabe eza lisumu. Nga namoni nanga mabe te, to mpe namoni nanga malamu te. Soki parent aponeli mwasi na ye, mwana ne mwasi, eya nango lisumu te. Soki aponi malamu, soki mpe aponi te malamu. Mais partant mpe na bakoko na biso, monde oyo ezotambola na modernisation. La modernisation ezalaki te, makambo ezalaki bien, parce que lelo bato balingi bango basala bolingo, baluka bolingo na bawhatsapp, na bafacebook. Tala baresultat. Monoko ya mokolo elumbisaka solo, ebimisaka makambo ya malonga. Yango elumbaka solo na ta ya bakoko na biso, elukelaka bango basi na mibali bavandaka. Divorce ezalaka ebele te, ezalaka ti mobali akufi, okati suki nde omemi na mboka nde masumu. Mais tala lelo, modernisation ya Facebook, moto taluka mwasi na ye, tosatani makambo ekinda. Mais nango mpe lisumu te soki mobali to mpe mwasi bakutani, balingani na bango. C'est juste connaître la volonté de Dieu na relation wana. Question na yo ezalaki? Nalobaki so neti ngai naza bagarçon boye, garçon na ngai azwi fille, aye koprésente nga fille. Ngai soki na plaire na fille te, naboyeki kobala ye te, est ce que réaction ya mwana ekokozala? Soki mwana asepeli na mwasi na ye, eke mama olobi kosepeli na ye te, eya neti obomi mwana na yo moko, obomi mwana motu te, po mwasi wana okende. Mais soki mwana no alingi ye, osali mwana na yo mpasi, akobela estomac. Biso toyebi makambo, akobela, okoki kozanga mpe mwana na yo. Totalaka même na bafilm ya bahistoire, tu vois, c'est pas bon. Balobi, malgré définition ya bolingo, bato batatonaka yango kaka: savoir quelqu'un pour qui mourir. L'amour, c'est aimer. L'amour, c'est supporter. L'amour, si seulement ton fils ou ta fille azwi moto ye mo amoni ke il a pris, elle a pris quelqu'un pour qui mourir, mama rema opekisa kwana bima na na je mpo oyo ekoyele kuna eyaka ye mpo akóma déjà parent, aoyeba ndenge osila na. Merci. Tozokende lentement mais sûrement na kochute na émission na biso. Tolobela sikoyo baorganisation ya mabala nde tokoma komona lelo awa, mais ekomi nde problème, ekomi nde ya baconcurrence, ekomi nde ya kotiela na mabaya. Bana basi to mpe mibali, bajeune marié balingi kaka kosala makambo ya minene, bamona epe abalaki voile ti kuna ezodiembela ata 6 mètres. Et peut-être ntango mosusu bozwi na bango ezopermettre basala yango te, mais il faut kaka mwana mwasi akoexige mobali, il faut kaka bakende kosala maquillage ya ba 500 dollars, il faut kaka basala ya minene. Mais Bible namoni te place oyo, à part kaka nde tomonaki Elezer akendaki kopesa baprésent na famille ya Rebeka. Tomona te mariage religieux tokomona eloko tuta tolo, il faut kaka bango na limousine, il faut kaka. Ndeko Larsin Mulowal, ekomi phénomène yango mpe ekomi mwa mingi kolekisa dose nde balobaka. Maman, Maman Myriam, dans un premier, merci, merci d'abord pour la question. Mais dans un premier temps, on a traité, on est d'abord. Donc ce n'est pas nécessairement ce que j'ai dit, mais j'essaie un peu de réfléchir à haute voix. Et ça, d'abord, immaturité. Pourquoi je dis ça? Quand moi j'étais enfant, notamment dans un élève, en cinquième primaire, sixième temps, na bando mona bato bazobala, c'est na ba province na biso, tobanda omona ndenge basusi ezalaki. Donc soki moto abali boye, moto abali, esala bien, il faut nga mpe nabala. Moi, je me posais des questions, je me disais: ah, nga mpe il faut nasala mariage na avion, c'est-à-dire papa na nga na mama toinvite bato, toloue avion, nga na nkoma docteur, na loue avion, naza likolo na kati ya avion wana, tozoki tosala mariage, toke ti toke Afrique du Sud, tolongo Afrique du Sud pa tozoki na Congo na ntongo, mariage esili. C'est comme ça que moi je réfléchissais, puisque je n'avais pas encore compris l'essence de vie. C'est bien dans le sens il y a que il faut savoir faire les choses à l'heure. Eza chance oyo Nzambe apesi yo, tu peux bien faire les choses, tu peux bien organiser ton mariage. Eza mabe te, eza bien koorganiser mariage na bacondition moko ya bien, bato balia, bamela, basepela, puisque libala mibale ekoya lisusu te. Mosusu okomi banyongo après libala, bakomi kaka kotelemela banyongo. Oui, nazokende sikoyo, nazokende pour terminer, c'est-à-dire nakoki kosala. Mama Tami Tifani m'a toujours dit ça: deuxième fois ekoya lisusu te. Mama Miriam, lelo jamais okokende lisusu komitungisa mpo na salle, mpo olonga déjà, olongo jamais. Il faut toluka nani, salle tel, mpo tosala mariage na papa Moïse Piame que je salue. Non, okoluka yango lisusu te. C'est à nous maintenant de chercher, d'aller vers là. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut se faire? S'il y a des moyens, je peux bien faire les choses. Soki naza na mbongo na nga, nayebi ke non, naza capable ya kodépenser 5000 dollars, 5000 dollars na nga na dépense yango mpo na salle, uniquement pour la salle, je peux le faire. Naza na capacité ya kodépenser 500 dollars pour que ma femme akota ne fût-ce que na beauté, asala bamanicure, babiloko nyonso wana avant le mariage, je peux le faire. Mais soki naza nango te, soki capital na nga, moi au travail on me paye 300 dollars par exemple, je ne peux pas accepter que mwasi na nga kende kokota na basala ya manicure wana mpona kofuta 500 dollars. Eza donc au-delà même de mon salaire, je ne peux pas le faire. Eloko wana ezodépendre vraiment na taille ya poche ya moto, ezodépendre na taille ya poche ya moto. Pour ceux qui ont vraiment des moyens, ils peuvent vraiment bien le faire. Mais ya koloba keno kozwa niongo mpo ya konyokola mwana bato nsima to yo ya kominyokola nsima, c'est vraiment impossible. Eza manque ya, eza manque ya responsabilité. Donc sans sa responsabilité wana, bozo perdre yango mpona kosepelisa kaka le temps présent, bamona biso, balobela biso to impacté. Mais lobi okomi osenga 1000 francs, okomi korembourser baniongo ya bato. Donc pour ceux qui n'ont pas de moyens, moi je vous conseillerais vraiment, je leur conseillerais, pardon, de pouvoir se limiter à leurs moyens. Merci. Tozokoma na suka émission na biso. Nani, Mama Tifani moko, otala mpenza caméra malamu. Yo okolobela baparent, Larson akolobela bilenge basi. Mama Tifani moko, nalingi olobela baparent mpona korésume nyonso tolobi awa, eke la plupart na bango, tolobi te bango nyonso, oyo baza kozala base ya kotolisa bana bango ya basi. Un conseil pour tous les parents, maman Tiffany. Je pense au cours de cette émission, topesi deja ba conseil, tolobi un peu trop. Bato ba molimo akambi bango basosola ndenge bato ya ya eglise maison mère nde babengaka yango, balobaka oyo aza na matoyi ya koyoka ayoka, na motema kobomba makasi ya kosalela asalela. C'est ce qu'on peut dire, mais pour compléter un peu, enrichir ce que mon confrère a dit par rapport ya ba mariage oyo ezosalema, ba organisation ya ba fête, Yesu azalaki mobali, ye nde mokolo eglise. Etant que homme, ase donna ti nzoto mpo azwaka mwasi na ye. Donc ce n'est pas un péché honorer, faire quelque chose pour une seule fois pour honorer ta femme, parce que mwasi aza kaka ya yo. Ata obebisi 1500 $, mama Maria, ata obebisi combien na mariage na bino, moto akokende koyoka bilengi na esika no aza te. Okonsome mbongo no wana ozobebisa. C'est bien dit. Mais oui, papa Mariam, pourquoi koboya o te se bayoka azosala ba dépense ebele? Eza nini yango? Libala yango eza non, à moins que ezala te. Mais soki ezala, ezali nango. Yesu mpe na ndima na ye nzoto loko amikenda mpenza bi bozwa na bino nga mpo nazwa mwasi na nga église. Amikaba. Amikaba mpe nini, à moitié nini. On comprend la valeur d'une femme. Voilà pourquoi Adam a récité, banda lelo tilo bazo réciter à cause de sa femme. Il y en a plein. Le roi pour Esther asalisa festin avant kuta azwa Esther. Mama Maria, Bible ebisi biso abomba bango kuna, basalelaka bango kaka wana cosmétique pendant 6 mois avant baya kosala mariage. Mobali nini asala yango? Alandelaka kaka cosmétique mpo mariage apesalema, batiaka kaka yo, babongisaka kaka yo. Pour la femme, la femme aza fleur, hein, vraiment. Nous les femmes, nous sommes de fleurs. Tolingaka mwa mwa saveur wana, mwa solo wana ebima. Soki ezosenga mokolo wana opompe nga parfum ya 5000, fele. La femme à fleur arrose. Si tu arroses, tu seras arrosé. Soki arrosé libala wana kitoko, tu vois, mwasi alinga mwa ba prestige, hein? Mwasi alinga mwa babiloko moko paraître. Vous les hommes, ça va, mais omona semeki ana azoboya ye mpe ya ye mokolo nalingaki ezala bongo, mais loko ekomi epai ya ye, atie motema mabe. Donc papa, nos papa, nos les hommes, s'il faut honorer ta femme na capacité na yo, fais-le. C'est la femme, arrosé ye, parce que mutu moko ta kobénéficier bénéfice kaka yo mutu okosisa yango. Nde bakino baloba ntina lifwa bon. Tina mokokoli. Ntina mokokoli. Merci, mama Tibali moko. Ça, c'est toi vraiment. Yayo ezalaka kaka awa. Larsen Mulowa, eloba suka, conseil mpona bilenge basi nyonso oyo baza na base ya komitulisa bango moko. Je suis vraiment très motivé de conseil à maman Tiffany, mais je ne saurais entrer dans ça. Wana tokolobela yango mpenza na nkuku mpo toza na posa ya ba conseil. Bible eza claire. Vous savez, ntango tozovivre, Dieu a créé l'homme. Il dit: tout a été créé par Dieu et pour Dieu. C'est-à-dire, quand nous vivons, il faut que Dieu se retrouve dans tout ce que nous faisons. Ntango ozoloba, il faut Nzambe se retrouver. Ntango ozosala makambo nyonso, Yesu ase retrouver. Mais quand Dieu ne se retrouve pas, voilà pourquoi tozolelalela, tozoyimayima, tozosala tout ce que nous faisons. Moi, je sais que maman Tiffany auti koloba ngo, les femmes aiment trop les détails. Ba jeune sœur, vous, vous aimez trop les détails, mais pour nous, biso mibali, tozalaka objectif. Nakolandela yo na sambula, natamboli Rachel, mama Ntumba e mama Tifani, nalandeli, landeli, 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 landeli. Une fois nazwi kaka motema na yo, tu me dis je t'aime, ok, je suis tranquille. Je commence maintenant à réfléchir autre chose. C'est là maintenant que tu commences à: ah, il ne m'appelle pas, il faut que tu m'écrives, tu as besoin d'un texto, tu as besoin de celui-ci. Mais à la fin, bon, tu sais que vous nous avez toujours traité que non, azalaka dur, il est comme ça, il est comme ça. Nous savons que vous aimez les détails. Nous vous aimons de tout cœur. Mais sachez bien que l'homme reste. Là, tu t'adresses aux jeunes filles. Hein. Je demande à ceux qui donnent un conseil. Je donne un conseil aux jeunes filles. Cause de leur Ouais, célibat. Je suis vraiment au sommaire, mais nazo chité. Vous savez, na banda kopesa lisese moko un jour, nalobi mai nyonso eza mai. Omoni océan Indien eza mai. Mai ya Kalamu eza mai. Ba mai nyonso eza mai. Mais na période ya elanga, Eza na mayi bakatisaka na mayi bakatisaka te. Jeune sœur, reconnais vraiment ce que tu es. Reconnais ta potentialité. Ba qualités oyo Nzambe atie kati na yo, tu vas relever un défi. Quand tu seras à côté de ses frères, ne cherche pas toujours à ce que ye, ye a contribuaka, mais soit une valeur ajoutée pour sa vie, ça sera une bénédiction pour toi. Si fidèle téléspectateur, vraiment pona lelo tosuki awa komela biso toza mposa ba réaction na yo kaka ndenge osalaka ba numéro eza affiché na ba ba écran soki olingi ozwa biso misalo nde toza boye ba numéro eza kaka na se wana vraiment nzambe apambola bino mpona temps bopesi biso mpona kolanda biso na bandako na bino na bafamille na bino na ba kiosque bisika nyonso bozalaka bolandaka biso bokoba kolanda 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 le Nazareth vraiment site ya bana na Nzambe site ya solo eza kaka moko www.nazareentv.com tosuki awa mpona lelo topesi bandeko ciao ciao ciao. Naolia bakiti na bamesa ah, ata nyau kondoko namona yo natya yo na mwamba na minute oyo nakata mpenza katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni? Eloko te, oyebi ke ya modero ao travailler te mikolo oyo. Donc nde toza wana yebisa yo galère na niveau zero. Bon, tosala boye. Euh, ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazo tiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye Nazareta. Nazareta c'est du sérieux. Oh. Maman ekoma nde bongo donc yo opesa ofuti mbongo kuna partir ya poto biso toya tozwi biloko. Nabengi ya Scotty. Agence moko efongami kombo nango Nazareth. Eh, nakufi eh. Agence lisusu ndenge su mulongo kuna eh, mpona ozela susu kuna eza mambo ya molongo te ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto biso tozokende korécupere biloko ya olia ah, tika boye ko yo so omona makambo bongo na monde bato bapesi mbongo kuna bino boke récupere biloko ya olia na agence ezalaka me yango ebandi mama leki na ngai ayebisi ngai me nandimi te Nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te. Mama yebisa ngai, bapesi mbongo kuna, biso to récupérer biloko ya kolia awa. Ya solo, boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya ba produits alimentaires. Ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo meme baoyo baza na peu de ressources komeka koyede bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa meme avec un petit rien donc à partir ya 10 dollars 15 dollars. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na poto akosunga yo awa ozwi kaka biloko ya kolia. Hey, mama Nazareta, Nzambe apambola ye abakise mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te, toza sur avenue Monkoto numero 1 direction Elengesa face, euh, face à face na église catholique Saint Vincent. Ah, direction Elengesa Mokoto numéro 1 à face ya église catholique Ah, Saint Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na 3 numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 non. Nazareta. Nzala na Congo esili. Julia, nga nakangi saki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta, toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom. Mbongo moke. Nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux. Abongwani mpe.